Actrice nyonso ya basi ba o bayaka ayo benga bon bayaka osala kindumba wana eza kofinga eza kofinga te eza kofinga te oloba nongo ya solo normal soki osali mabe bakoloba mabe yosalaka David Ewe vitesse osala mais depuis na dévaleur bango batika depuis kana dévaleur bango batika makambo wana so ba groupe de train na bango zaki po basa sabana na kindumba wana po basa sabana bato kindumba mais depuis kana dévaleur ba secret wana batika David Ewe vitesse mais David Ewe kinga na pesa kana mboko ti yebi kino parmi bato ba pesa kana mboko nga na pesa makasi baloba ko pesa te baloba ndo za teti ozaka fier na sali idéologique no théâtre lelo na ngola ekoma lelo David Ewe vitesse kindumba te nabi eza ba agence basel ba groupe te mais eza ba agence pour na ko hypothéquer bana bato bango moko pe bazo sa pe ba biloko na bango po bazo amwa likonda David Ewe vitesse yozo kasango za groupe théâtral mais eza groupe théâtral te bazo répéter mais neti ba répéter te eza ka keno soki boss moko aye ba céder pas boss wana David Ewe vitesse ayo boss o kasiye kingani te donc ko hypothéquer bana ya bato actrice bino bo recruter ki basi wana bozo ko hypothéquer bango pa ba boss po bozo ma makam wana salon bango ba salango ti David Ewe vitesse bon ba pardon c'est pardon na mutu te non c'est pardon ndi bon ma comprendre que basaki mabe étoile bolobani David Ewe vitesse na Gabriel bolobani Gabriel sana kisasa qu'est-ce que ça bolobani nana numéro na été to kolbande nana numéro na été David Ewe vitesse basigno soit ça théâtre basa bande konanga mo traita bango mabe na mboko et na traita bango mabe te bango nde ba traita bana bato mabe ngade na côté la bana bato ngai nazaki contre bango kaka na comportement na bango. Merci beaucoup très chers internautes, merci beaucoup téléspectateurs, j'espère qu'en ce moment vous êtes tellement nombreux. Il y a une émission au Bolingaraming, donc on est sur www.idéologie TV avec David Ewembe, Nazo Pesara Magambuka Ndengezalara. Pour nous toutes les choses qui se passent ici en Angola. Donc toutes les actualités et là la Rabina et pas David Ewembe, Maram Nazo Loba DJ Prince Ayebiango. DJ Jésus nakati ya tudi le royal ba yebi maram nazolo ba po David Mbe nazo ko sate idéologie TV et kangi na ngola bobo na bino ngote ezana ba vitesse nango ezana maram nango donc mboka pende ndimi. Merci beaucoup na ba abonné na biso tout, merci beaucoup na ba tutu o ba accompagnera émission ya David Ewembe et merci beaucoup na ba tutu o ba partagera émission ya David Ewembe Bernice Odia Zalaga na David Ewembe kosala bien Fidèle Ndondo pourquoi pas na fille des problèmes yo Zalaga sona kotisi yo tumbi mbala moko lelo David Ewembe na plateau nanga nazana je t'aime Kalinda artiste et comédien pourquoi na yambi je t'aime Kalinda moi makambo na Luanda awe un peu moins des autres mambutu mbutu eza un peu moins trop. Ba comédien ba obazaka na Luanda na ba oba utaka Kinshasa ba yo fanda na Luanda ba yo kanaka te ba wele la kanini ki leadership musala ba producteur mbongo basi mibali to ba wele la kanini kana ba rando moko awa na mboka o Burundi mate na lobby bien ba artiste et comédien ba o ba utaka Kinshasa ba ye Angola na ba o bazalaka na Angola awa ba yo kana raté et lelo David Ewembe avec Je t'aime Kalinda on va essayer de parler à long et à large toyeba qu'est-ce qui se passe ba wole la kanini. Merci beaucoup à toi et mon sombi mon nene ya mabanga ya talo mon vieux Didi Kinwani wana boss apesa bino ba $100,000 bozwa nzamba contrôler bino mais Didi Kinwani azakaka ba mbongo wana oboyiba wana Didi Kinwani na yiba mbongo pa mutu te ti le lazalaka na mbongo bondi melangai mon boss Didi Kinwani place ozwa. Merci beaucoup à toi na yebika nzambe fa batela batoloka ne babino babino nendo bozo mériter bozo ba poste minene na kati ya Kinshasa wana na kati ya Congo wana na gouvernement Congo penda
Didi Kino a mérité poste moko boywana pour et ça la bien na ba congolais tout. Je t'aime Kalinda, artiste. Boitard David Ewembe. C'est je t'aime Kaninda, leader à Pembe. Je suis là. Merci. Leader à Pembe, là, on a bandé au Zang, leader à Pembe. Leader à Pembe, bonne santé. Oui, santé à merveille. À merveille, nous avons battu la cara n'engue tout seul. Na buta vanala, on colo battu langa. La moussa na tongo pour mon atta DJ Prince. Et ça l'a vrai bien. Ce qui nous avons la moussa na tobi en colo merci. Cara n'engue tout soleil na buto. Na tongo pe na bimi, na goûté na DJ Prince. Moi des ali pamboli. Ah bon? Vraiment. C'est pas ça sola bien. C'est les qui ont naïbi depuis qui ça. Ata DJ Jésus na aimé DJ Prince. Aliki presque ba DJ presque ponanga. Et ça ils ont engagé kanga. Na bonanga polémique ba DJ musuba kanela suba muninga bobo kanga tete bobo kanga binonga. Na kuna mo banga makamna bango do ba kanela nga bango nyonso. Te wana fou. Mutu na mutara batuna ye. Nga DJ Prince. Depuis qui ça ya awati. Ce que tu appelles ba DJ mususu awa. Cœur douce to zarana e. DJ Avo Bandera. To zarawa beta pa kadika dima. Double poche. Moi si o aleki mi bali na mbongo na kilamba kiashi. Kadika dima double poche. Vraiment moi ça na évité quoi. Question moka ya curiosité. DJ Prince na Jésus. Bana kisi. Tibana bonzambe. Merci beaucoup David Ewembe pour comprendre David Ewembe na linga un peu moko yeba yeba ndenge zalaka na zakala nga sungi te ba DJ Mare bozo tombokela nga menga na bino to ke na bino ka be pona osala bino loko te batu ndem dozo lo bana micro David Ewembe donc nga zo tuna nga ba question et ça la bien na batutu o bazo linga David Ewembe na batutu o bazali banda ba luka ba yeba information ya Luanda. Na idéologie avec David mais beaucoup kotaka monaka yango penda leader à Pembe ça fait un bail au salaka souté au solega sous na télé groupe na yo position yebanité qu'est-ce qui se passe au quoi il donne ni so de ba boss yo yebaka ba koya ba boss yo yebaka na Angola ba boss yo yebaka na Luanda ba boss yo yebaka na Lunda ba koya ko est-ce que ngam na nozo mongo pa ba boss na koya tende. Naza, je t'aime quand là. Groupe Nanga Kiangola existe toujours. Sauf que tu as sur la TVT pour moi, dollar niveau comme les bisous et comme charge. On a des bisous beaucoup plus. On a soulevé le mot avec un épisode qui nous a DK. Moïse, Naza, le seul artiste comédien en Angola, vient à Kabela $1000. Il dit qu'il vient à Kabela $1000. À Kabela $1000, nous avons laissé l'artiste parce que Viana, tu vas bien comprendre, tu viens sur la message. Donc, ce sont numéro vieux au Benga et au Yambaoti pour qu'il y ait un message. Nous avons un message. Via Pessinga invitation, il y a 4 places, Natala Tona, hôtel Moua Gaillard et Zagiana Gitoko. Le roi n'a pas qui pendant Angola, nous bien serré na Rasika. N'a pas aucun été. Et à Tinengamon, pas Olivier, bureau naï. Olivier Anaya penana 1000 balles. Leader, vieux Didi Mtatininga. Papa na compté pena 1000 balles. Ah, place à Zanza ma pambola. Donc, vieux Ana, les lotilo, biazara vieux. Les lotilo, biazara patron. Les lotilo, biazara formateur des patrons. Il y a un koyate, bakanga et pété. Yekutu, bakanga ba escrote. Parce que vieux Ana, formateur des patrons. Ah, aux escrocs. Didi Kinoan, boss des boss, mon vieux place aux alliés. Bah, monsieur, et oui, bah, monsieur, on va ressusciter. Bah, ingrat. Ba comédie peut d'abord ressusciter ben ingrat mais nabi que musicien moko o akoma lo mwana na ye Ari Matushima yo zalaka pemé na vie na biso de la forêt pemé na Didi Kinwani biso tout nga je t'aime Kaninda na kondimaka vie na ti ata bemba ke kundanga en tout cas fona thème saka mutu na série na ba Didi Kinwani formateur des boss ata na banzonzingi pe ya Luanda ndenge ba artiste comédien ne basangana na Luanda awa tozomona yo te je t'aime osimbi kisi muketo kisi ne poli to ninango mais David Webi ki ngana pesa kana mboko yebi ki no parmi bato ba pesa kana mboko ngana pesa makasi baloba ko pesa te baloba ndo za teti ozaka fier na sali idéologique no théâtre lelo na Angola ekoma lelo Angola ezaki muliliti na mama art tanga na ye na pelisi mwinda bagope botami bato akisasa pe baye bazupe cop
groupe nanga ezali akango lezali banzonzingi pe ya ngola awa na ninga système oyo bazala na ngai nasalaka na mira esa naza na filme moko tosala papa ezoka na nebimi te ya papa ezoka na tosala mama oyindo ngaza muta ba blog te David Ewembe muta ba blog te naza muto so bengi nga na koya so bengi no ngate na koya te naza muto te na welelaka nzonzing po ya out awa nzonzing pas tellement parce que ato sunganaka muto afuta mninga kashaza te na ko bengi so pe na tourna nga na filmer na bientôt na préparer show moko boy pas kadima et pas kadima boquette double poche na show moko na préparer dès que ça confirmé sili na filmer na nga déjà machine amitié on a travaillé na papa takinga na travaillé na ba ndeko papa bidi na travaillé na papa ezoka na ba masala na groupe nanga tout ça ba nazo zela après confinement nazo larga on a marché mais pour na banzonzing j'étais mkaninda nazo travailler na film moko oyo nazo sala pe d'ici là ya petit na matembelo to tomber petit nga na Belgique matembela zaki pe wa mati ala Belgique na zela après ka ba marambo loko ba commission zongi na 50% so ka ba zongi na 75% les to sali film na ba moko pona nzonzi eza nango loko te naza nanga na travailler nanga soki ba benga te naza na parler Président Matembele autotombe na kata Belgique wana donc kota na idéologie TV et comme ça là bien merci beaucoup à toi beau-frère Yangai mbo depuis États-Unis wana mobali rôle sindimbo donc bozala rana David Ewembe to solaka liboso na biso nzambe penda muntayebi merci beaucoup à toi Laura na yebaka kozala mwana mobali nzoka nozaka no mwana mwasi limbisa penda noko eza faute na ngate mais eza faute ya Laura azane bébé moko ya inane na ba 2 mois boy non boma merci beaucoup à toi Rossi yo benga oncle en anglais donc non comprenant donc zalaka na David Ewembe et kosala bien. Je t'aime Kalinda leader à Pembe. Osa trop conflit. Osa muta conflit trop. Na ba artiste et comédien o ya Congo. O ba wutaka Congo o ba yaka kofanda na Angola awa. O yoka na bango te o solaka na bango te o fingaka bango. Na be mission na yo ba place o yo zalaka soit tongaka bango nde bato balobi. Po ni ba comportement bongo. Abatola bakosenga makambo Ewembe en tout cas vraiment bandeko nanga ya idéologie TV ya David Ewembe o pe na masa nanga leki nanga ya palin ya mutu tempo na mboko nde tuzaka pe na DJ Prince na mutu tempo pe na mboka donc ngai j'étais mka nazana no impolité naza muto naza bien éduqué na finga mutu te na tonga pe mutu te na lobaka nde bosolo. Tu vois, nga bako sala marketing ya mabena komona kaka pona ba vérité. Omoni bato muso nga ba vérité te so lobi vérité ke no yozo sala boy ba lobelo ba pese conseil au boy ba solo long tam susu na ndeko moko boy yo mona mabe non nga za impolité na linga bango trop na yambaka bango o yambe pe bo mimi pa j'ai deux Mercedes oyo ndeko nanga uti Kishasa ye yambaye o mimi pe boy pa o mimi pa ya vienanga ingénieur voya o mimi pe présenter pe c'est bon ngai naza impolité bandeko wana baza bandeko na ngai ngana bango to na problème te to uta mboka moko bango tamba yaka kanina muto yambaka bango so lelo bakumo ya pe moi trop. C'est ça que je t'aime quand il a fait une idéologie dans beaucoup. Il y a théâtre, talinga na TV trop, yépé, se créer pe, zupe maramna bango, bazonga, batika la pe, batika la. Et c'est belé baya awa, nane ve bazonga, yo tiko sola na bango te. Neti banani. Na pe kutu. Kangi sa pe bango, bolala pe na ba prison, na ba cachot plutôt. Neti banani to sola na bango te ba yépé. Gabriel nane alongwa Luanda, yo ne batiko sola te. Non, ezaka par rapport ya makambo ileka kiti. Ngai na zena problème na bango te, bango ba sele mission ba boyinga. Nga pe na sele mission na boyi bango. Est-ce qu'il y a problème? Nga na wingeti. Nga na mutu église de réveil. Naza mutu a maikarité pour sambela na sete. Nga na mutu a wenge egali papa balobi ba olobi. Biso ta kala wenge
kala bungi tango avion tango matari et matara na silence et matara makele par contre bo sale émission ba boy je t'aime pas émission sale émission pour ngai na bango source za Kinshasa te bana bango ate ngala artiste angola te naza artiste Kinshasa David Wembe to travaille na bango na ba Kinshasa na bantonzi ka ba major bisadidi ya ba vient na biso JD de fer to travaille na bango alors so to komi awa il faut tout ça la famille et loko na pengle loko moko awa major nani papa Alphonse otako sala asage loko moko j'ai de 10 mais artiste comédien n'Angola bazake belé David Wembe n'Angola mais j'ai de 10 wana parmi ba 10 bactéries ba recritaka ngala za muto liboso petit na matemelo to tombe na kati na nzala mais artiste comédien Angola bazake belé mais papa Alphonse azoyeka 3 personnes Angola na 7 personnes à Kinshasa ba Data Force y compris na bango bandeko na bazalaki to salaki musala kaka conflit kaka bango moko comme to ba créaki rando j'ai des 10 panzani alors mabe bango basalaka bato bamona kango te mais soka j'étais maleki na TV avouer mabe na bango et comme problème non balobi yo fingaka ba artiste nyonso ya basi ba actrice nyonso ya basi ba o bayaka ayo benga bon bayaka osala kindumba wana za ko finga hein za ko finga ta ils ont fini le ballon solo c'est normal ceux qui au sali mabe ba ko ba mabe yo salaka ceux qui DJ Prince a beti musique mabe client pas discuter DJ obeta musique bien té et ça normal et ça droit client ngai naza molobeli na ba na mboka oyo bon lobela bo ke ba sai kindumba et ça kindumba té nabi et ça ba agence basel ba groupe te mais ça ba agence pour na ko hypothéquer bana bato bango moko pe bazo sa pe ba biloko na bango po bazo amani likonda toke malem bato ba to la biso ba comprendre bana basi o ba uta libanda ba artiste comédien ndi ba ya Angola basala ba groupe te mais basala ba agence oui ça m'a calé les gars na déjà basala ba agence ba gagna ma implice ba pas besoin la bomba qui ça ndi na ba Christian Sase maman na Christivi joyeux anniversaire à toi maman na ma marraine nayo Bibi Asingi na Belgique na pibino ba mote belé makamna zo ba o ngaza responsable makamna na lobara na ofana na plateau te pona ba nokoloba ndi n'importe quoi te na la responsable makamonga na mona ya wana lobaka so na moni nanga mu patron moko boye patron mo ba ayeba valeur ba tuté so opianga mikona lobaka patron yeba valeur ba tu oza muto abatu ceux qui oza na milieu lelo les apo bato na muto ba sala ozala mais yeba pe valeur ba tu ngana koloba nanga nos artistes complexité na lindo expliquer ma agence wana po Marlène la tortura zo baté ozolo ba agence ba sala so agence nga fonctionnaire ndeni et fonctionnaire ngo zibi ozolo ba Marlène la tortura a contredire nga pété po yepa za na Luanda na limiter aza musika na biso so aza na kasenda te akoza tamsusu quelque part nzinga Marlène la tortura à la fière trop maman nakutane une fois trop fière bah gens c'est ça dans sens que nous yozo kasango za groupe théâtral mais eza groupe théâtral te bazo répéter mais tu vas répéter te ezaka que no soki boss moko aye ba céder pas boss wana ayo boss o kasiye kingani te donc ku hypothéquer bana ya batu ba actrice bino bo rekita ki basi wana bozo ko hypothéquer bango pa ba boss po bozo mamaka wana salon bango ba salango ti comment mutu te pona fuli trop na fuli trop na fuli trop nden hermona que n'est pas tata kibokolo Serge tata kibokolo la qualité fait la différence ezana ya tata mais tata za numéro 1 mais au moins la ba fio bazana kati wana baza ba produit tata hermo soki ba boss ba wana tata bengi boss oh petite sœur akenaye parce qu'on a ndenge wana mais tata salaka ngote on a artiste ba uta kin bango to ba salaka bongo pa bana bano saninga mais depuis na dévaleur bango batika depuis kana dévaleur bango batika makambo wana so ba groupe de train na bango zaki po ba sa sabana na kindumba wana po ba sa sabana bato kindumba mais depuis kana dévaleur ba secret wana batika agence ya solo na Belgique et pas bienvenue mbala Otier Lelo le Bozui. Vraiment bienvenue Mbala, merci à toi. Coup de chapeau, vraiment Thierry Mbumba Zaliawa. Toujours on a besoin de facilité, nous sur le pourcentage pesara normal. Thierry Mbumba,
Zalawana na São Paulo. Bienvenue Mbala na Nenga Belgique otie lelo ozui lelo. Merci. Ngai nazoluba makambo oyo. Et c'est le cas dans le kala, ils ont makambo ko loba souté mais lelo na lobia on ka. Si lelo ya on de comment conflit ba tu vraiment profiter na yo ba lobi eza comportement na yo, eza makambo kala te, eza comportement na yo nde au finga ba ndeko na yo tout o ba utaka. Kinshasa ba o ba yaka wa. Mais il faut que nous tant ba sa makambo na retomber zaranga. J'étais mtaba ndeko na yo. Po babi kinga na fana déjà na mboko. Masana tonto Bill Gates mbala ya Jiliti Bayamba mukomuso abisanga jetem mais faut pas saper bande kono conseil donc moi tant ba sa makambo nyonso wana retomber zaranga mais na ndimite na minute ngaza na conflit na actrice mona mboko senga ba pardon senga pardon na mututa na senga pardon ni ba mama comprendre que basagi mabe étoile bolobani tout so na étoile étoile King TV et ngana uto ku faire grand frère étoile aki matanga nanga. Oui, et toi la gi matanga nanga. Yolanda gi matanga nanga grand frère nanga ongana landa JDT Kaninda. Que son nom repose en paix. Grand frère nanga utako kufa na février le 26 février. Na Gabriel Bolobani. Gabriel sana kisasa. Qu'est-ce que Bolobani? Nana numéro na était to bande. Nana numéro na était. Mama top. Nana numéro na pété. Et ceux qui n'a eu numéro, nous sommes au PC na obengai na Pierre Mbote. Mama top Mbote. Gabriel Mbote, bande ko nanga penza. Bande ko nanga pena basi. Biso to botama na mwa sika moko akufa pe. Grand sœur na biso akufa. Donc basi nyonso sa théâtre basa bande ko nanga. Mo traita bango mabe na mboko. Et na traita bango mabe te bango nde ba traita bana bato mabe. Ngadi na côté la bana bato. Ngai nazaki contre bango kaka na comportement na bango. Mama lombo to za na mboko ti. To ane même moral. Tu as la mire sa même moral. Tu vois, tous en a ba collègue nenet mon vote, tous en a même moral. Donc ceux qui ont nga muta déviété. Ce qui bimika na rang, ya art okina ramususu parce que musa to ça musala mon noble. De lo yambingati. Parce que nos artistes, ce sont des artistes to ko yambangati, aux opé un peu ba valeur nanga. Dans la zone quelque part na kuti ba DJ ba beta musique na bango. Ah, nous saluons la présence de GTM Kaninda. Et ça langa bien. Pour naza GTM na milingaka, ba to pe ba lingaka nga. Na mabe nanga na malamu nanga batana balinganga kana mabe nanga balinga pe na malamu nanga ezape ba misusu babenganga pe na privé je t'aime en tout cas tolinga ko mezalaka bozalaka petit nanga ambassadeur mukuse atalo abenga vie ngana linga ko kana ndenge na monela kayo donc cela veut dire que nous tous abatu to ana babe na biso to ana pe na ba qualité mais ezana mutu mo te ba ko pese mundu so mundu ko beta je t'aime azati je t'aime aluba kaka po bino bo changer so bino bo changer et to kena biso normal. Si vous changez la binoté, tu as dit que tu as pas reproché à ngati. Les appels petit monsieur ça sa mission c'est manqué contre nga. J'ai accepté. C'est la réalité. Parce que bango so nga pe na sala mission nga ko dina mukolo soba. Nazo reprocher bango. Il faut bandi manga mbala moko. Mais balo wa j'étais on me kumisaka na yo kaka on me kumisaka na yo à part ko lata. Nde décorer la scène mais na boulot ça na boulot te. Oh, ngana se banzonzinga be na Kinshasa wana. Siko ba producteur ndo zonga point. Ba le zoro ka pona aspect mais boulot ça na boulot te. Rôle ni. Normal décor te, au décorer pe podium. Ba bi wana cop na yo ndo décoraka scène so singo za la papa mon boss mon boye. O yaka bina makasi na ba costume na yo bani otondi pe na wana. Mais na cadre bina ya boulot banini, je t'aime aux na boulot te. Nga pona ngai so na moni mutu mo zo travailler bien ti ataza na ba 26 costumes na ko zo nga te vo mena zo kutu mutana costume moko ma travailler bien bazo nga pona bi musala producteur a cause mbala moko vient na biso de faire avant nous zonga na ba nzonzi na nyonso faut que j'étais ma participer awa mire sa ko bengwa ta 5h du matin ba leader apembe ba blog moko il faut intervenir oyepe au sali lobby donc on ça film mo boza principal na film pourquoi faut battre principal kapona ba costume o yango te costume joue rôle ni joue rôle les bilamba outil de travail c'est là bilamba na ndena la tima chemise nga propre moi pantalon batata kata bo mamo kasser na makolo les ara bilamba mais sur scène j'étais mal joué à rejouer na rania mais sans rejouer pourquoi bazwanga tout ça comme na mboka oyo mutu so babi ah je t'aime ba nazo so tel ba rôle na nga principal so ba rejeter ba kozanga te ya pona ba costume ne kaka
papa kosimte David Ewembe ngano tokena tia balundo yo yebi masalanga JC Bosisi leader à 5e génération la 5e génération JC Bosisi na moi sina Roline ye JC Bosisi ala musika tena na résidence ya Didi Kinone na comptoir baza musika te 5e leader à 5e génération JC Bosisi na jouer ba rôle nyoso nga na joie na ratarate na rata na rôle moroté ba je t'aime jouer patron ou raté jouer docteur ou raté yo sukaka wana patron na nesili c'est qui ça na yo te na ba rôle na yo ozaka no makambo koloba te senga ba personne makambo poloba pwani bongo ozaka bongo pwani ngai na kosekisa neni na esobete muto na rôle na eti ngai za esobete ngai na lobaka oyo tout le monde a bayanzi awati parce le papier yebi tournage awa ndenge ezalaka bataliba bayebi makambo na loba oyo na profiter pe na saluer taliban place azali awuti kosala biso geste moko bien amemi papa takinga na hôpital basalisi baexamen nyonso vraiment merci taliban papa takinga aza malade bana poto bana partout papa takinga est malade mais ndeko na biso mwana mboka oyo taliban amemaki na hôpital basali baexamen nyonso asombi mpe bakisi na minute papa takinga azomela bakisi awa ezalaka soki tournage soki film yali bapia bino bapapier bokende baresume bapapier na soki baye action foloba makambo bakomelaki na papier siko babiso oyo telema totravaille mpe mwa tro na kini wana nani akopesanga papier neti mikolo nazwi mpe nazwi agence mona na bano travaille nango l'Aden Pro je salue directeur Mbala place Azali toujours bana musala mo décide so kaka confirmer sili nazo sala contrat mona l'Aden Pro pour to bana ba tournage nga je t'aime kaninda so ki na bay musala te na ngala za lelote mais na sana tika arkala ezaka pona costume te pona chemise te pona sapato te ezaka kino je t'aime kaninda ayebi musala na ye petit nga garçon baba ayebi makamna loba oyo garçon baba ayebi makamna loba oyo vous comprenez jeune patron Platini Tukukuila jeune patron impresa na biso impresa na biso DG numéro 1 ya impresa tozawana Platini Tukukuila kaninda ela donc ngai na yebi makamusu te depuis na yangola yo soka nga na otekata bikedi na la soki nena voyage na kenanga ka fufuana na seli ba CD nanga film na tourna ki na mi ba CD nanga ah j'étais mo jouer bien pourquoi pas le bana na jouer bien mais bino batu nanga ba bigi na yibi jouer te ce qu'on a ba no jouer ndeng bo pesa na idée na ba no jouer ndeng en tout cas na poser bino question bo bisanga na ba no jouer ndeng et na jouer ndeza ma bien est-ce que bo pesa na rôle oyo bolinga na jouer bo benga pa na yebenga na pia numéro na contact comme ça boye bisanga ngara bana ko jouer rôle obino bako pianga na minute oyo ba artère nyonso to monaki na Congo kuna batseli bango ba assistance sociale bino awa bomonte ke aba kipana ngo bino te aizo simbala ngo te bokozonga na bino te lakini kuna assistance sociale yangwana maladie donc soko beli etage musicien etage artiste comédien et na place borokinde po ba traiter bino za traitement félé bablo ma bongo soko bino bablo ka nzate mais bozo soane la pamba titre pour na Luanda ngabena ngaza ba assistance sociale ngibele ba jobu mbala ba lemiezi bumbala liduswa munduki yo ala mutakunele biso fisa baluka bali ya valimbala mbala jobu mbala za assistance sociale ngaso miezi mikola zo lata makasi ye kop ni ngwana mbongo na Japon ali miezi mikola zo lata makasi miezi umela donc ngana na ba assistance sociale nanga masanga Dani Lutumba assistance sociale nanga vous comprenez Platini Tukukila assistance sociale nanga donc Trésor Ngoma assistance sociale nanga donc sok ozongi kini lelo batio na bapio carte wana est-ce que carte wana so keno na shop bapio damage était bapio na bon damage était ngaso na lunga na kenanga vinduki na kuta na Blaise Maimona ba solution papa social na ninga vinduki na oncle Gaz Ngango
ba soutenir nga ba pianga on ngai ekoki pona nga kaka na vindu ki wana kutana masa na ngai Paul Kabamba mobala bibishi bazalanga même moral kaka na vindu ki wana kadika di mamoto pamba mobala Tatiana Kitoko basissance sociale nga za na basissance sociale partout awa tozo salaka musala mais tozo sape makamususu tozo salana na ba relation na biso on soutenir biso ba kolela peka na TV ba kolela peka ata ba pe bango assistance sociale ba kolela kaka mais biso to na TV poto le teke to nyoko mai to nyoko ngana utobela na beka jobu mbala abi je t'aime makamunyo so ngana zo charge ou yepe boye ba kisi nyonso plus de 45 000 kwanza jobu mbala sombi na zuba kisi na meli jobu mbala place azo ou mela je t'aime to ke na sona suka na lingi opesa conseil moko na bino ba acteur comédien au besoin na kata Luanda boyoka na raté besoin ba tiraillement trop yo non mutaranki mutarando penda jiparando ndeza yo conseil nini yo opesa na ba famille na bino tout famille famille théâtrale nde bozaka na kata mboka oyo nalonga la lunette hein ko balimbisa non boto benga jiparando ti ngapena naza wenge vraiment bandeko na ngai David Wemba Otuluba makamalo beza capital ngaso na chana seza pona yumat ki yumate ezaka po na comprendre ba réalité belé ya na oto kufela lelo ya na ngai onga na landa wa bengisa na mboka o oto kufa kote na sama belé alors pourquoi ngame magarando rando kaka donc toza na boyokani to lingana o muto alobi yo peso ke quelque part loba o muto alobi ko changer malobati tous les collègues, tous les musala moko 2020 tous les makambo belé ils ont ba surprise belé tala et arrêté temps ba année nyonso bato ba feta ke kenango fele o ngana bakisa ki une année et kenango fele parce que au fonctionner na on est logoté au sali logoté alors c'est que biso pe ba comédien biso to ba éducateur à masse na sek di finzoni yo kamalo bana lo ba o petit na lim linalala alen cosper double anel ko fumutoto bino bozaka pemena biso bopiaka biso conseil ba collègue na ngai bandeko na ngai théâtre tozana boyokani tolingana so babinga ministre Jiparando siko yoza nani webino rando te alors lokola ngai Jiparando nabi tolingana segeno na posa na yo pesa na posa nanga poto sala musala to kene liboso toza ba exemplaire ba boloba keno nangola pe ba comédien bayokanaka Nangola pe ba comédien bayokanaka en tout cas ngana osenga bino tous à la même morale totika songi totika biloba totika bilwa et ana tina moroti tous à la ini et ça biso bien merci bobongisi na buba ndo lobi boy non ngana lancer message ti wa moni keno aza prêt à yoko lukanga na koyamba ye téléphone ngeza ouvert ngata buba za leki na ngati leki na nga penza buba leki nawo bon tout ça ba camarade soki yana azana leki nanga yani Dallas azana leki nanga soki ya oza kamana nani na collègue nanga baza leki musika obongisi to bongi soka benga na koyamba ye oyo so benge nana numéro neta ngaza ba numéro batu oyo to sololaka ba benga kanga dans les bons mais so benga nonga te Marlène est-ce que il faut nazaka na numéro na yuma te ngana wengeti na biso ko bandaka na la wenge biso to wenge pena bandalunga wenge koza j'étais c'est le scrum plus 10 biso yo monte selo ngazala à la yuma te mayas cette fois mayas ngape 7 fois champion d'Angola koza j'étais ma bambote na bato yo lingaka bato ba soutenaka yo bato ba salaka j'étais moi bien quoi pesa bon bambote ba posa nango bato tout ba soutenanga bolande missionnaire David Wembe aluki langa ba ranking ba rando e wana cop na yo naza suna ba rando te otiki nde opemi to tiki na tiki ba rando numéro na contact eza plus 244 946 90 92 70 en tout cas Dorcas Tabita place aux alliés moi si ya pembe à côté de fraîcheur na ndako de son côté na ndako senti penement fraîcheur quoi Dorcas Tabita place aux alliés quelque part yo ngana tanga mboko za raté mais na pio ka mbote belé Virginie Mampouya la fille à disque la femme seule
place aux na Piombote petit nanga Abdul Kabouikou na Istanbul Abdul Kabouikou j'ai confiance na linga ko na tina petit nanga Palin bino tout bolinga kanga bambote belé grand frère nanga propre Touré place aux na Turquie na Piopé bambote belé batu nyonso oyo balinga je t'aime kaninda bobenga na numéro nanga batu pe balinga je t'aime kaninda te bobenga nga po pesa ba suggestion na bino na ebani na kotambusa bomo na ngai eza maboko nzambe mais loko naza na samokili naza na besoin ya ba conseil na bino par rapport ya musala na salaka par rapport ya vision na ngai naza na posa na bino vraiment bozala na ngai même moral on ko ba ya ngwana pe na peso merci David Ewembe vraiment na ko za ingrate pour na remercier couple oyo ça fait plusieurs années baliaka eloko mo baliaka gumoko balala peka mbeto moko bakoma loko ma pasa vie na ngai pire vie na ngai Thomas Sombo vie na ngai Thomas Sombo na Allemagne na madame na ye Mama Godé Safi Sombo vraiment parmi les meilleurs couples en Allemagne bino boza ba meilleur couple boza ba exemplaire vraiment Virginie Mampouya merci na relation pesingai na bana venanga Thomas Sombo Mobalia Mama Godé Safi Sombo vraiment bino penza talaka ba koma bilongi moko David Ewembe moi ça bimi boyo oh mobala bimi bo oh donc bakoma loko ba uta famille moko tellement ba umeli fidélité et ça là que nous bakoma bilongi moko vraiment nazo saluer bino en Allemagne place bozali bozaka bino moko exemple à suivre en Allemagne ezaka bino moko mais États-Unis pe baza te États-Unis nazana bango te yayo bazali atanga bango na ndima na Rolls ndimbo na Ross Ngimbo vraiment ceux qui bossent la couple en Allemagne ils sont aux États-Unis en Allemagne en tout cas Nzambe a pambola bino parce que moni ba bolingo mususu bo umeli nengwana mais tant moi ça kufi mbala rumela ta okufa ceux qui moment ça kufi mbala rumela ta mona yepa landi donc tellement bazalo ko ba melana makila mais ba melana makila teme ba kota na tina ba veine en tout cas merci Nabino bozalaka bien allez mezi Jobo Mbala tous ensemble merci. Merci beaucoup, c'était Je t'aime Kalinda, leader et Apembe Kaninda. Leader Apembe Penabo compagnie Azare Mbanga trop atsaka monoko trop pendana moka oyo bon bamsuba lo bakazaka na boulotte bamsuba lo bakazaka nde propre makasi ala trande trop yangwana esenga ye atsamwa mapeka boy bon wanga na yebi na ngate bino batu botalaka bino to boshaka biso donc bosolaka solaka pena Je t'aime soka azalaka bongo ou pas. Hein? Moi, je solo trop et que ça est bien. Merci à tout au accompagné émission David Ewembe. Maître Kouka, Nakati ya Turquie wana. Tozarana on a Lukapa, to koti na yo place, to koti no place. Donc, yo na DJ Regen. Hein? Pardon, ça na tengi komba leki na ngaote, koma masala ngaote, tam sokode na kozo ate. Chou de bandal, ya bandalungwa. Lega sreli mikobi, chou de bandal, petit nga chou de bandal. Vieno yeyo. Merci. Merci beaucoup na batutu o ba compagnie émission David Ewembe. Donc merci beaucoup à toi Lydia Barcelone. Malobé moi so ya Tomna Lydia Barcelone zalara na David Ewembe ko sala bien. Merci beaucoup na batutu o ba compagnie émission David Ewembe. Merci beaucoup à toi Jobo Mbala Mobali ya Valimbala. Les deux soins mundo Jobo Mbala donc veto pangana ndenge nzalaka ke sala bien Valimbala ba mitu ya Valimbala WhatsApp a Valimbala wana les amis de Valimbala donc bozalaka zalaka na David Ewembe fondé l'ami du patron coach na David Ewembe sala bien. Merci beaucoup à toi Serge Lodja Bossa Boga na ebi ke penaga oui papa pardon hein Serge Lodja ngano biner aussi merci beaucoup à toi Junior Panda depuis Bundeswana Bonheur Ngunda Général Cruz hein Zalara na David Ewembe sala bien Patrick Image
donc nayebi ke ngana bino penda toza ensemble nzamba sunga mama minene eza penda na Idéologie TV kosimba. Merci na batutu bo s'abonner massivement na Idéologie TV avec David Ewembe et kosimba. On est ensemble. Ciao.